5, 15. A part le bâtiment ou bien, Kassia Bomba en Kinaïe, mais Azago le Bélali Kambouya, conférence nationale souveraine, il y a Talakin Dege Batouzao Tangola, mais vous avez oué la Bokondi, parce que Tango, vous avez dit Tango, le président Mobutu. Mandana est Silek. Mais des autres, les Alakin à conférence nationale souveraine, pour ça, vous avez dit, pas bon, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, mais Nzambe ye balonga kaite oye bongsaki tata Nzambe yango ande salemaki pena ndege tuzali kokende bisoban tuzali komona ndege ni mokili yango za kutambola ndege za kutambola papa za senga bisote tumi pesa na mabondeli tumi pesa na bulingo po kubomana izali zali kubomana ndege pe posa ya batu ezali yango nde ezali eza okoko Nzambe akobosana likambo te manse oyo moto ezali kobongisa ye asemimonelaki yango avant yango wana bashifre oyo papa apesaki ya solo apesaki ndimola te me soko olandeli yango oya komona makambo ebele eza na kati eloko atoko olobaki papa nano esalami te me Lega uzoko lubila mutu na mutu azala mayele. Nzambe afandika ta viso. Tata Nzambe azaliko pesa viso. Koke visa viso mpote tambo la ndenge malamu. Papa azaliko luba. Mezoko mwono nakalu kwa mdile mtu mwono azoko sakana na ye. Ndola ne Nzambe asala kama sekina mutu te. Nzambe suka lubi ya mwana ndenge kutikala. Atae umeli eko sala waka ndenge wana. Ya mwana papa tolu wake mwa muke ya mwana. Merci beaucoup. Yango aza koloba na biso. Towela liboso nini? Pokoja likolo. Oye tikani ye moko akopesa. Kasi na biso bato bonzoto eleki mingi. Tochaka Nzambe liboso te. Soki toti Nzambe liboso. Ye moko Nzambe akobongisa. Wana makambo wana alobaki ya 3, 5, 15 me bato mpona kolanda likambo wana tozokuka kolanda ngo te toza kosalela yango te kaka koswana koswana koyokana ezali te bomoko ezali te sino te mokili na biso Nzambe alingi yango papa aza kolobaki ete ya likolo ya banani ya se ya banani pesi biso kimvwama ndenge alobaki yango papa malongo kimvwama yango toye kotikela bino donc wana na 60 nzoto euti na Lubumbashi ezokota na nkamba ntango ekomika na nkamba beki mvwama yango na pesi bino me kofinga ma kotyola ma ezali kaka biso mpe tokolemba te tokolemba nga na telemi na silisi na kumba tata mwana pe tata molimosantu amen. Kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo merci papa ningo pesi sonzela ya kozongela malekaka na 5 mois na mokolo na lelo makambo oyo tokolobela ezali maloba ya papa Mfumalongo oba tangenda kutima alobaka na le 6 juin 1989. Oyo date spécialement là n'a pas musicien. Pétang en 1989 on a tangwane komaki pene na 6 juin wana ike. Ba papa foba bimana kangonios. Na tangwana
Ba papa tukemboso ba papa humba ba yebi malamu makambo yango. Kasi soki tobimisi makambo yango lelo na tina maloba papa fumandongo ya lesije wana na 1989 ezalaka regret makasi epai na ye. Pamba te na date ya lesije wana solo programme esalama kiete ndako ya Nzambe ezala ya 10h ndenge bandaki kozala. Kasi na mokolo wana mingi na biso bato ya Nkamba, Ngombe Kensuka to bamboka ezingizingi Nkamba barespetaka mokolo yango te, bamisusu ake na bango bilanga, bamisusu bafandi fandi na bandaku abanza pe mokolo wana yango bapapa bansweki bakendaka shaskola na bashimbrike yango wana pe mokolo wana petetre papa Mfumalongo ezalaka na ye eregre makasi. Na mokolo wana papa Mfumalongo ayaki kobimisa makambo alobi ete nazali komona na Nkamba. Nkamba ezala bato ya Ngombe Kensuka, ezala bato ya bakan, ezala bato ya bamboka ezingi Nkamba. Tokomisi lokola liseki, tokomi kosala masumu oyo esengeli te, masumu oyo esengeli te na kati na Nkamba, na kati na Yerusalemi. Me tozali komona yango mpe normal, tozali komona yango normal. Kasi maloba papa Mfumalongo papa dengenda kontima aaki kozwa ndakisa alobi ete na 1921 ntango papa Simon Kimango aye kokangama bato bazali kokangama bato mingi baza kokima kokangama kokima kokangama sikoyo ekomaki nini ale bazongeli masumu oyo papa Simon Kimango apikisaki kosala oyo esengeli te na bamboka. Kasi papa Simon Kimango lokola abandaki komona makambo nyonso wana ayaki kokebisa bato nyonso bamboka na oyo bazalaki na kati ya mboka Ngombe Kensuka wana Nkamba esi epanzani oyo bazalaki na nzinga-nzinga ya Nkamba nde papa Simon Kimango aki kokebisa. Me kokebisa naki kokebisa abimaki na ndeke aye wana ekomaki vers 20h bato nyonso esi ba kotikoti na bandaku elaki pe ntango oyo sanza azalaki ya kobima makasi bana bazali kosakana mbala moko bayoka vwa ya makasi elobi luwa luwa luwa. Alor mongongola ntango eyokanaka na bamboka nyonso bato kobanga bato nyonso bakomaki kimia elobi ete likebisi bazali koteya bino bazali koyoka te sikoyo naye kokebisa mbala ya suka oyo akozongela liwa yango papa Mfumalongo alobaki ete na ntango wana liwa eyaki kosakana te osali lisumu osali masumu akokumisa te yo wana okei bamisusu ntango akomona ke pasi malamu nakimila na Banzangungu Kinshasa nakende kozwa traitement okende boye akozonga na Cercueil. Maloba na ye nyonso wana ezali yango ntango natali papa Mfumalongo papa Simon Kimango kyangani asengi papa Humba na makambo oyo ezali ete sanduku ya Yawe ekendaki mabe papa Humba azonga nano
ma bewana e komaki mingi na ba jeune ta ba jeune. Nini oye bon ebomaki Sodoma na Gomora. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo na lotomo ya papa eloko ebomaki Sodoma na Gomora. Donc ma soumou est là que quand il y a ma baie, c'est tout ma cambouette, le pité, est là que ma casse mingi, est là bas, tout cas quand on a comme on a les loyaux. Bah mes balles, non mes balles, bah maman, non bah maman, bah ni ama, nous avons des idées caca. Ne bah qui t'a qui bango mes sat, Abraham a yamba qui bango, tant va bon c'est bango, bah c'est colia, ma solo était cala qui a souka, tata nous avons des ticales na Abraham et solo là. Na tangu wana nkolo Yesu na Molimo Santo deja bakomi na Sodomo lote ayambe bango nde kokende kobuma oyo babuma ki Sodomo na Gomol na tini ya masumu eyokana ke solo na likolo nzambe lobe na bramente na yoke solo meniko verifie soke zale ndengwana na buma bambuka mibale wana. Merci. Taka na 5 mwana Ikangona ezalaka na nzoto na ngai. Na ndenge nini? Bapapa bango nyonso misato bafandi, bamama bafandi. Bande kupita ezalaka na tango na papa Firmin na ya Marianne. Papa fumando ngo papa dengenda kotima. Asenga kangai. Chapitre. Oyo ekote ya batata na ngai do bango nyonso misato. Oyo papa utaki kosenga yo awa. Oyo nganga zambe Eli. Eli ngeta papa. Iya salaki nini. Nganga zambe Eli azalaki na bana mibali. Bazalaki pe banganga zambe. Me misala bazalaki kosala ya malamu te. E pesa ki tata zambe pase pe bandimi pase bazalaki komata kona na silo. Me Eli moya pesa bana ne toli ezalaki te nzambia siliki ayiko pesa toli me na retard makambo alobaki ezalaki ya kitoko alobi bana nanga makambo ibino bozali kosale eza malamu te bozali kobetsa batu ya nzambia mabaku soki osali lisumu epai ya mutu nzambia kolimbisa yo me soki osali masumu liboso tata nzambe nani akosengela bolimbisi musala ni yango bana osala bana wana kosala ndenge nini papa bana wana bato bazali komema mabonza pona kobonzela ta nzambe kuna na Yerusalemi nzambe apesaki programe ndenge ya kosalela tonga soki babumi ngombe to nyama nini ntaba to meme tata nzambe ayebisaki parti oyo banganga nzambe bakozwa me liboso banganga nzambe bazwa nani wana ifo babonza nano batumba soki batumbi le reste banganga nzambe baza kozwa me bango tango bazali kobongisa ndenge wana batindi basali na bango ala bokende kozwa mbisi na makasi okomona bamemi bafourchette na bango ya minene ala baza kukamata kaka na makasi mingi tosale lakete oyo makabo bayeli papa nane komite kasi nibuda sasunanga munzila ibuna ibuna papa benkaka destination enkoni. Demain, il va venir au salon. N'est-ce pas, papa? Nous sommes à Siliki. Nous sommes à Siliki. Allez, n'est-ce pas, nous sommes à Siliki. Nous sommes à Siliki. Nous sommes à Siliki. Nous sommes à Siliki. N'est-ce pas, papa? Quand nous sommes à Siliki, nous sommes à Siliki. Nous sommes à Siliki. Nous sommes à Siliki. Nous sommes à Veranda. Banganga nzamba za kosala ba bêtise me batu nyoso baza kumona makambo wana tangu baza kumona pe moye tikala na silo za tedi sika baza kokende makambo ekei na kuyima yima wana nzambia siliki yango tuzali kumona eke papa wali kopesa ningisa na ba veranda ya temple kuna na tribune na kati ya ilu kama baza kupekisa biso biso tuzali kumona ondireke a papa wali kubenga na biso na nkamba ezali nde bazali kowele na biso to comprendre ezalaki na tango akanga wana papa fumandongo badangenda kuti mutasengaki na makambo ango na biso bana naali kozwa likambo oyo ya bana ya mosali na nzambe Eli ndenge bana wana bakufaki
na kozanga botosi. Tata, malgré a peki sa gina reta, ame soki ba yukaki. Nde bazwa ki il kama onate? Nde ta papa. Bongo na ba mama, na agi kozwa chapitre, ya mwasi na lote. Ye ndenga talaka sima. Kotala sima wane laki nde, eleksi nde, akanisa ki bomengo. Oh, bazalaki na wana mboka. Kuna Sodom kuna wako sila na pila hile. Nde ta papa. Uba nani papa. Na kumba tata mwana tata tata mulimu santo. Denga papa utiko loba. Mwasi ya loti. Azalakina bana na emi bale ya basi. Bana wana lukula bazalaki pembe pe kitoko. Alor, bisika bafanda kili boso na Abraham. Donka mama azalaki kusepila teke bana na ye babala bangu na ba oi ba baboku la kabibwele. Mena bitumba oyo yaki kosala makelele entre basali ya Abraham na basali ya Loti, donc mama zalaki promoter ya bitumba wana divizwe za la poete balungu esika wana bakende esika mususu. Alo tango Abraham zalaki na sagesse, tango amonete mobulu ebimini na basali na bango, Abraham alobite yo mwana na ngai mweto zala ennemi na yo ezate lokola makambo ebandi boye malamu toka bwana. Soki opone luboko mobali, ngana kena luboko mwase. Zika ukopona, ngana kwa kende kote mususu. Mena, mwase loti lukula yende promoteri ya makambwana, asepilaki pwete kende na Sodomo, esike zalaki kitoku na Gomula. Pwete bana mibali bazalaki kuna, pwete bana na ebabala mibali ya kitoku ya Malunga. Ole babala babufie. Mena, bake kufanda kuna na Sodomo na Gomula. Abraham akena yena na bangomba. Mena tango bakumi kuna ndenge mama sepila kete bana na azo bakilu ya pua. Donke bakote kenye bazala kito ye fiancé. Mena tango nzambi akiti pwe tabu mambuka. Abien kolo tata nzambi atikali na Abraham. Kolo yesu na tata mulimu santo bakuti deja na Sodomo. Loti ya yambi bango. Tango yambi bango lukula mbuka zalaki mubulu makambe mubulu. Balinga kete bake ndeko ko sabote tatan nkolo yesu na mulimu santu. Me, banzambe lukula bazali banzambe mulile kotaki mwaiba mona porte ezalite tongo etani. Tatan zambe mulimu santu na nkolo yesu bayebe se lote te lote sali la tango paske tolingitobu mambuka oyo. Soko uzana bayeba ni awa yebe sabangu pote bakima. Ayebe si babo kilo na yebe babo yake na bango. Ti yema kutata nkolo yesu na mulimu santu basimbi loti na maboko na bana na mwasi na ye bazako kende. Melukula mama makambo izalaki mingi na mbuka wana. Donke manevre manevre atali sima akumi kikeko ya Mungu. Tiba keisika bakende kikuna na sowale. Melukula bana wana bazalaki na misala ya mabe esika bango bakende ki bakende kukwe satata na bango. Pona makambo yu bazalaki kusale lakati na Sodomo na Gomola. Donc kuna pe toyebi histoire yango ndenge yango ezali na kanse papa. Merci si vutuki kwako. Merci papa. Yango nde tata mukonde ya bule tata mulimu santu papa simoki mbangi angani azali gozongo selebiso makambo nyonso okwete to koya lisusu tena bambeba soki totali malamu ndenu nalobelaki yango papa mfumwano papa dangenda kotima eregre zalaki makasa. Eke makambo oyo na 1989 banengo sala makamba ya mabe azon sisusu simake oyo sala maka na 1921 suka suka liwa ezalaka na tango wana e mbalo yo pe soki toyokite liwa ekozonge na biso yango lelo yo tozali komona ete papa de la ville ya Sika azali kotambola ndenge azali kotambola akomi kofingama ndenge papa alobelaki yango na mokolo na yenga pona nini balobite ye mibeko na ye oyo aye nango mibeko yango ezali ya ye te ya tata mulimu santu ezali mpe pona intere na biso yango lelo tokolobela pe mingi na tina ya likambo etali bambwa
mingi to veko yima mais na 1989 wana ndenge na lobakete ba papa Mantsweki bango bazalaki ba témoin baye ko landa ba shimbrika wa bake ko zwa oboma nyama moko oyo eyebani te na mokili baye nango bafu malonga lobi kaluwako boyoka kate boke ndeko la sapa botakiangai baida bafu mbanda bafu mbanda lobi nyama ngo kuzila ngo wapi boyoka katenga na yebi yangote boke ne nangu zeki nsuka ba mikono bazakuna botu na soki nyama nini oyo bafu mantreki bazali wana makanisi yeko zonga na ndenge bambwa ezali kobima na kamba papa kumambanza papa dialunga na kyangani ye azalaki un bon chauffeur chaf na ye po aboma munduki ye moko papa simoki mbao njangani mtamata ko charge yango ibuna papa donc ce qui papa po abo manyama azipote de chasse makambonyoso aye epaya papa simo kibonga ngani papa simo kibonga ngani a charger a pesier a epsiale papa kende ko manyama mais ye vi papa ta ko abi papa yo charger nga munduki vice versa savuna papa kuna papa savuna papa alobi po ye abandeki kolia motema oyo nyama oyo papa mfumbanza abumi ye papa sumogi maonja ngani ye mda kolia motema azo ye kutangala ye sabino te azo kolia nyama wana ya kotele maakubi kofanda te kasi tango papa kumambanza apalaki na bambwa na ye oye zalete apwake ndeshat na bambwa na ye na 1960 tango nzota papa sumogi mbangu ye baye bisi papa mfumambanza ke na kati na nkamba mbwa ekoki kokota te bambwa etikalaka na ngombe kinsuka apesa nguna papa malingiri papa mfumano papa sumogi mbangu ngani ye mutabanda ko sharje munduki me tango wana makambonyoso abu yeah. Ah papa lubi mwena siwa bambwa ezalite kino papa mfumambanza ayi kopesa responsabilite na tata moko to obenga papa ndongala Daniel Mason obayaka liboso na nkamba lokola bambwa wana bapesa moko pai na ye alekombo echange etika lisusu ndongala Daniel teme Daniel bambwa si ayi kokufa azala kala mingi te akuti kokufa azo ubenga ka Daniel bambwa bambwa ekoki komata na nkamba te donc banda tango wana alors lokola ekomaki pasi na nkamba na ndenge nini ke basali oyo bayaki sika kolia na bango ya pasi wana papa mfumambanza si aloni si bamanioc pondu ezali manioc ezali me tango nyonso koliakaka pondu pondu misuni emonanaka te nde papa mfumambanza ayi kopesa ordre eke na basali oyo ya liboso bakotaka na nkamba na bambwa wana apesi bango ordre ete bazala na minduki mpona kosalaka chasse na pembeni pembeni ya nkamba na tongo ndako ya nzambe a partir à 8h misala na 16h soki basilisi bake kosala la chasse mona tata nzambe basalisi bazwi mwa banyama bakaboli ya papa mfumambanza pezo zanga te yango nde bakolia na poko kasi esika likamba tata nzambe ezali moyini mpe akozangaka te babandaki koluka mwaye nyonso oyo eke papa mfumambanza amema ngambo na ndenge nini eke mutu akufa na chasse me eyaki kosalama te alors ntango ndako ya nzambe ebandi na 1976 wana sikoyo
Mouyini, azako kombine ndenge nini, bako kwe si la papa fumambanza makambo na chasse, pe ndenge nini pe kofrene, ma construction ya temple. Nye, yaki ko sala ma aksida moko ete, mutu moko, yaki ko kufa, do jeno moko yaki ko kufa, na munduki. Banda tango wana pe, ba papa bakanga ki chasse, yaki ko sala ma susute na kamba. Banda na 1977 wana. Chasse kanga maka, ti, eye ko zonga li susu, na 89. Oyo papa mantweki, ba ye ko mwana ba shimbriki. Na sima temple awa, ba zui ba mwa sans permission, le sika ba papa ba yitraka na ba mwete, bo yo kakate. A yisika wana nde makamboni, anso ye papa mfumalongo, ya kiko bimbela. Yango tuza ko mwana ke delo, yu banda tango wana eke, chasse kangama, ba mwape, ekoma interne na kati na nkamba. Ba je noye. To comprendre moi historique, hein? Na tina na ba mwa, donc to beta peza ba bakute. E banda kala. Ndenge na nobele mwa na histoire. Na yango, boko li misalito tozo kende mwa musika. Mes, to sik tozo lo babo, yopo na nini, ndenge papa fumalonga nobele ki yango, ete, mingi tozo aliko kweya na ignorance. To yebite na ignorance ni osalimbe ba. Tango sali ignorance. Katanza mbe. Lisumu te lisumu te. Ezaka lisumu e. Tango. Fumambanza baniko lobete. Vilo also no. Lisumu. Tango togo benga papa nzinga. Ya munga nga. Oya faki. Aya kukesa liso lisolo. Oye zalati na 1977. Na botongi nda kwa nzambe. Nini salamaka, tina ya shaf, endenge nini beba kanga ki shaf ya nkamba. Togo senga ye, aye na liso na liboso, upete, apesa liso, liso lo ndenge eleke la kapo, bango basalaka nde batemwe. Ndenge papa uchiko nubilango, awa ete, temwe ya nzambe zalinde mutu, temwe ya mutu, ene tata nzambe. Nyonko na toko nuba awa, papa zinga bangonde ba temwe, papa mansweki, yepe zalaki temwe, ngalikambo, oini hindi soko nubi lango awa. To mingi tuzali ko yima yima, ko yima, mideko pe leki mingi na kamba, osala boye boye te, ezalinde denge, ezalilaki yagonde likebisi, ezali koya pwete ombeba wana ezonge la biso lisusute. Makambo nyonso wana tango eza kosalama ya solo banda na 1960 to 50 tozalaki na bapapa, papa mutakwa kyaji, papa simo kimao kyangani bapapa zako. Mena tango wana oyo mosusu eza komona na wana papa simo kimao kyangani. Na papa zako si babimi pwana kotanga. Gande na tingalaka awa na tingalako vive makambo nyonso wana. Pa? Oyo ni solo ya papa nzinga oyo zalaki ya 1977. Kibune? Pa? Pesa liso ni solo. Pesa yu mikro, pesa liso ya 77. Okombo ya tata mwana pe tata mulimu sato. Merci papa, ndenge opesi biso maloba. Likambo ya chasse na nkamba. Ndenge toyebeli yango malamu, ke construction ya temple oyo toza nango, ebandaka depuis 1976. Bien que libanga echamaka depuis 1960. Si ma ba musicien wana, 61 plus tôt. Si ma ba musicien wana, bumona kamwa libulu eza wana nde premier pipiere chama wana. Alors, na 1976, nde tobandi construction ya temple. Libanga ya nani ya premier pierre ya bâtiment, ye moko papa kulutu mutuachaka yango le 6 avril 1976.
Alors, basanda wana nyon soto ya 1976, ezalaki pona ko mesurer ndenge to yebi makambo nzete ya safu makambo nyon soto wana ti ko timo la fondation de part et d'autre ti na katikati wana. Alors, misala makati penza eyaki ko banda na 77 wana nde toza ko tiaba barre de fer. Alors ndenge to yebi na kati ya construction surtout na banda kwa minene boye et ça a trois équipes plutôt d'avant-garde. Équipe Alibosso, ba maçon, équipe à Mibale, ba ferrailleur, équipe à Misato, ba charpentier. Bamsou ba landakasima, ba électricien, mais les trois équipes yango ezalaka ya avant-garde. Alors côté ya maçonnerie, tozalaka na batu ya makasi. Mokonja zalaka kuna papa ngoma. Alors ba aide maçon tozaka na mwana moko ya makasi kombo na ye masoma zaka leki na biso ya bandundu mulai pe mbinga peut-être na mulai awa tata na ngoko limbi sanga peut-être bakokani kaka na papa umba aka mulai puis kamwa makasi. Alors basima e bando bomba na depo kuna na nani depo ezalaka na ekisika ndako ya bangoleza ali tata moko banda komema basima 5 sacs à la fois banda kuna kiao de na mutu moko na na mokongo de susu na mapeka nyoso mibale kombo na ye nani to bando bengela ye mpeven sambukaji donc cet esprit. Alors tato bandi misala na biso biso na mesa na biso ya ferrayage juste za place ba musicien ba mesa on ezaka juste place ba musicien ba tele makapona one mesa ya ba ferrayeur ezalaka wana toyebi malamu ke batu bayaka bakutaka Kinshasa batu ya Nkamba batu ya Matadi ya Congo Brazzaville pe ya Angola bayaka mpona construction ya temple. Alors juste au début toza kosala deja ba poutrere oyo ekota na katikati wana esika biso tovandaka na se wana donc ndako nzambi nyonso tu soki obuki yango doko komona na se wana mabende na mabende etandami wana. Alors, na kati ya ferrayage, ezaka na batu mibale babando yokana te. Bango pe ba chef. Donc, chef Kiansumba, chef Mpia, na chef Ntsingi, Ntsingi Simon. Ntsingi Simon abando vanda na kabinsa. Alors, ye na papa Kiansumba Adolphe babandaki koyokana te. Malgré bazo sala na bango, mais c'est toujours comme on a que bato bazo koyokana te. Qu'est-ce qui va arriver? Si comme mukolo wana papa Kiansumba Adolf ye mokonzi asengi munduki epa ya papa Ntsingi parce que chaque 15 heures so musale sili ndenge papa uti koloba il faut to panzana to kende chasse pona koluka kamwa eloko ya kolia parce que pondu mwaite papa pe apesaka autorisation nde papa ndai ko kende chasse ndenge wana. Alors ye asengi munduki papa Ntsingi alobi ya solo nazana munduki me munduki nango munduki yango ezala masasi te. Et puis, il y a un peu avant, pour la zone, il y a un peu de pardon, il y a un. Alors, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Papa, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un petit peu pour qu'il y ait un peu de temps. Alors, petit peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de 200, 300 sacs par jour, il y a un peu. Papa Kiansumba bengi masoma. Masoma. Na 14 landa papa Ntsingi poke ndo zwilanga munduki parce que to kokende chasse. Masoma azong sina papa Ntsingi alobi ah va na papa Kiansumba. Nga na ibinda ko papa Ntsingi te papa Ntsingi te nata anga mufaya au. Ndenge ina ke ndo zwila yo munduki. Alors mwana ya chef ya charpentier zaki wana kombone lunda. Mwana wita. Alobi ya masoma nga na ibinda ko papa Ntsingi. Nake negotika yo foto bino kuzwa munduki. Ha? Bo papa Kiansumba lobi d'accord, loko la petio ya yebi ake negotika yo. Bo, to sala na biso, to komi na ba 14 papa Ntsingi ake. Alo na ba 14:30 papa Kiansumba abengi papa abengi masoma, masoma kendele cha kuzwa munduki bo kende na lunda. Ndi bazwi nzela ba kei. Bake na kabi nsala. Juste dans le lieu que nous avons mis en lieu, dans le lieu.
nde ndako papa nsingi eza wana bakomi batoke ndako bango mibale Masoma na Petit Lunda bakoti na ndako papa nsingi oto ekozwa munduki ndenge papa Chansumba boyokanaki alobi d'accord akoti na chambre tango akoti na chambre azwi munduki abi munduki nanga oyo eza na masasi te Masoma kamata munduki omema sikoyo Lunda alobi ya Masoma lokola munduki eza na masasi te tikanga na mema nanga yango parce que eza nango na danger te Masoma pe ayoki ke munduki eza na masasi te akamati apesi na Lunda tango apesi na Lunda mwana wana zaki boye ya 8 ans azwi munduki achela mapeka ndenge kaka ba soda basala achela mapeka babimi na ndako premier pas siko Masoma aza sima bazokende nzela moko Masoma aza sima bazokende premier pas deuxième pas troisième pas quatre cinquième pas na kati ya lupango kaka wala petina ni Lunda a déclenché gâchette mala moko munduki leli alors masasi ezwili nani Masoma na nik mala moko Masoma akweli na mabele ye kuna nani papa nsingi na kati ya ndaku agangi nkeli ame kauna masasi ko nkeli ame kauna masasi ko donc munduki nangai sana masasi te munduki nangai sana masasi te e déclenché ndenge nini Masoma lali wana ah ba batu bazaki pembeni mbala moko bakimi na nkamba baiko yusa papa tangu wana crise pe ya bamwituka mutuka moko kaka papa Land Rover baiko za Land Rover le temps bakende bazwi Masoma po akende gomatadi po tangu wana hopitali ya munene kana gomatadi juste na antenne wana Masoma akati sangu ezongi ebembe pe eye l'état aye aye kosala bankete bo balobi tokunda mutu lokola kofi na ye alors l'état azwi makambo na ye l'état tango aye alobi mbo d'abord les deux ferrailleurs boza bakangi les deux ferrailleurs mpona koparalyse musala ya ferraillage babaloki bake na maçonnerie balobi me yo mokonzi ya maçon wia ya bamaçon eloko ni etindaki yo kolibere mutu e pourtant tango mosala nanu ekoki te bato bazosala nanu yo libere ye po akende kozwa munduki donc yo boza complice ale na mosala no ya maçonnerie oza ya kokangama bake epa ya Petit Lunda oyo abetaka lisasi me mwana oyo aza mwana 8 ans akokota boloko te donc mutu akokota boloko nde tata na ye e tata na ye ye chef ya basharpentier donc ba artère nyonso tu wana bloqué ferraillage bloqué maçonnerie bloqué e charpenterie nyonso tu ekangami ale misala temple evani bango nyonso tu wana bakangami bake mbanza ngungu heureusement ndenge bakomaka na mbanza ngungu ba papa mfuma mbanza bazalaka deja kuna mpona kobundela intérêt ya likamwana deux semaines tosalaka te misala ezaki ya kokangama mpona nini mpona liwa ya Masoma alors tango sikoyo lingomba afuti bambongo mpona koreprendre misala ya temple nde papa abengi biso nyonso tu batravaille na bato tovandaka na nkamba no bauta parci parla nde apesi mubeko ke banda mokolo ya lelo chef ya nkamba ekoki kosala malisusu te jusqu'à jamais donc soki mutu alingi asala chef akende na bamboka mosika bakimboza bakilunda ainsi de suite meme kuna na fleuve kende osala chef na yo mais awa na nkamba chef ekoki kosala masusu te donc c'est depuis l'année 1975 oyo papa apesa chef na kati ya nkamba nde makambo elekelaka bongo banda petango wana chasse yango ezalaka susu te biso toza kokamwa soki toyoki susu ke bato oyo batikala na nkamba bazokende kosala su bachasse sino papa mfuma mbanza apetisa chasse
suite à mort d'homme et elinga qui ko entraîné arrêt ya misala ya temple parce que ni autre tona baza ko ça les gens qui va complot ya butu pour temple et ton amate parce que ba ba ike mubutu tanga ko yoka makamwana akokanga temple oyo ndeza la ki premier tentative pour na ko kanga misala ya temple. Merci, papa Daniel. Yango, yaki kosala maete, papa Fumbanda, lobiete, oyo, bazana bambwa, bayo kana, na bato bambwa kamusika, denge papa Daniel, lobele, yango, na baki lunda, kimbonga, wako meke bambwa mususu, ekendaka na mboka nkala nkala, plase mboka ya, tata ya papa Jeff, ya boulanger, papa Nzila, bambwa mususu, ekendaka kuna pona nini pona kuinvite, makambolio soana. Siko ya le papa Mantwe, kiloba oya bino. Oya 1989, ndenge nini gozomu sakisha, sila kamba, bino kutubo fanda kina bino. Papa Mantwe. Nakumbwa tata, mwana pemuli mosantu, mesi papa Mfumabanza, ndenge opesinga hii, liloba. Tango ngana yake wana mkamba na 1980. Na ukuta shasa ngombe kinchuka ezalaki. Poto kota na shasa ngo auzo kubanga nanu. Ndengi nini esike bakondima. Biso toke na shasa na bango bendengi nini. Me, tita utubande ukende a. Bandimi, biso pe tokota na biso na shasa na bango. Utubande ko shasa. Ninago ya uko madati uwe sale maka likambotu bomelaka ni ama ya mistiki hawa. Hezalaki kikuku ya munene kuna baza kubenga kikuku wa mama mwilu. Basali nyoso na nkamba bazalaki ko lela kuna. Apari bakadre nde bazalaki ko lela hawa na ndako wafu mwambanza. Esika mama Suzana azalaki ko lamba. Na bakofre za tampululu. Ndeba ngo batu wa bakadri baza kulela. Kuna mebasali nyoso. Tuwa kulela na kikuku wa munene baza kubenga ngo. Kikuku wa mama mwilu. Liluba pesa ngo kombo shamukwali. Na sima kikuku kuna bazamba nyoso ezingi nkamba. Ezalaka bazamba. Kumubeko ezalaka muta u kata nzitete. Tomeme bilanga mwaye zati. Wana papatu mwambanza telemelaka likambwana makasi. Na sima kuna ya kikuku wana tangu bakende kubwaka matiti bashimbriki bazalaki kuya kolia ba matiti yango. Biso mwabana mike bazalaki kuna na ngombe. Tangu tuzia na mbanda barapolo zia kuna na sima ya kikuku wa muneni bashimbriki bazuli ya kuna. Bashimbriki bazuli ya kuna. Foto kende kushase bango. Wana anko ngwambwa pofri data meza. Ba majosu wana bana mikende bazo kulanda nkongwambo na sima. Tumateli nzela wana kuna na se. Ti na sima ya nanzela balabala kuna. Tusali klasema. Tusambili. Tusali klasema. Ba mususu bakoti zamba zamba kwepuna kukanga kotea. Ba tangu mususu ba. Ba mshimbriki tangu bakopanza na. Bamusuba koleka boy bamusuba kokende kuna bamususu na sina na nzela kamino bamususu likolwa bakomatoto entouré telele yango tata meza tie bambwa mena mbuta pepe kaka oyo mbuta pepe kaka moko oyo akomi lelo DGA ya SPC disona bango tozalaki na nzela balabala batie bambwa kuna shimbrika liboso pa epa ya mbuta pepe. Atire ango eleki, bafingie. Bazongi si bambwa kuna. Shimbriki ya mibale, epaya mbuta pepe. Atire ango eleki, harateye, bafingie lisusu. Bazongi si bambwa kuna. Shimbriki ya misatu, epaya mbuta pepe kaka. Atire ango erate, bafingie lisusu. Ameuza mayele, tembingi nini, njela balabala munene kwa shimbriki tuwezo kulega, kuzo kwa ku. Kukwesa ni ya mama sasite. Ah, ya kandika kasulibo.
to chaba mbwa kuna esika baki kuna na ndimba mankondo kuna mwanjela moko ezawana o tatambala sala mwanjela na ye soki awuti awa kukendika mwanjela wana tina kanfuma baminduki mususu eke kuna ba mususu etika na balabala mususu eke kare kote ase kote abanda kwa bati we kuna na semi na kati azamu batie bambwa taba kitea bambwa kuna baki vulu muna nyama moko nyama moko donke tuwebite marki ya nyama wana suki ezala kandengi nini mbala liko supeto muna kango bambwa babandiko landa ye baba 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 ba. Kasongwa tire angu pa aleki bambuta chere bango nyosu ba pofre rasta nyosu ba tire angu ba tire seti ku elogo mokote ntuani nani chere tangu atire ali ntuani yako tire bambuwa bake kangani ya mango tangu bake kangani ya mango buke ndi bakangi chere ya keli bosa lobite ngamu na kwesi angu masasi ntuani alobi ngamu na kwesi angu masasi mena tangu bake kukoma wana ma, eh nyama oyo te eza ya ntuani ntuani alobi te eza ya yu ah bangumi baledi suso kwe iwa nani akoso angu nini tukendo kutala marki angu wa nyama eh nani akosimba angu meni bambuwa babandiko kima kupusa na susu wana nyama angu solo adaki marki ya mutu ya ble doka zaka pete na batuwa kulele boy mutu ya ble ble moku ya makasi bandela misatu ya pembe na mutu ya pembe makasi munoko songe mutu na ngo ndenge mozo kumona voiture ya ba veo ya kala marke mwa munoko songe mutu neti vewe kote ase bapwale na ngo lukula mwani ya mamoko viso benga kantoto marke ya bapwale ndenge wana me mukila lukula ekire moko wa munene viso benga kakusu marke wana nini ya mao mba banda tubota mamba la liboso tumoni yangu marke ni mwama koloi mwama kolo moko wa mistiki lukula monstre lukula suki ndingini mbutati mbweni tata ya trobos akati nzete ya pasule yango akroshe na kingo boya alingu kutuko simba angote alatombole yango boye abandiko ya nango nambani tika tuke ndiko lakisa papa suki marke nini ya nyama uli amateli kote alatrini mwanje la mwkwe za laki wana teo koma na kwa wana papa ada ngenda za kuna na sima halubi hoyo nini wana papa ni ama mwko tobo mina se metu ebi marke ya nyama angote tala angona na halubi nukua ama ba yebi sakabino awa parke na ngayi za kuna mibino boyo kakati boke ndiko lakisepa mbuta kiangani papa di mbwina lingi kutu nyama wana ipusa na pembene doka chenze tango boye asuwa na kukaka na musika boye lonke nkomi nze tango za kimulai ayeti heo kuta bafu mwambanda bafu mwambanda utu wana nini papa ni ama tobo mina ase kuna me tuyebite marke ani ama ngu nani atinda kibino papa tuzulu kwa bilo kwa kulia ngape na yebi angote boke ndi na ngombe paya bambuta oba bota malibusu papa robele azuke dongi na mawe salie bisu pe kuna tutika laki tuzuse la suite bongo to kontine tango pe kuna kisuki ba 18 mwe wana mwa mulili e bandi hake na ngoti na ngombe kinsuka kome papa tatamfwani abakela kisa mtuta mpana lubi panda na bota mambala libosu na moni ni ya maoyu na yebi ya ngoti kenina nipata tanseki tata baharita antara bake pata tanseki tata nseki atale ya mbola mbua nzazi donge zali kake ake pata tabo yasa tata bo yasa lulime nyama oyu ngayi banda na bota mambala libosu na moni yangu tata di mbwini ake na ngoti na simetere ya mama mwilu kuna nzete mweza kawana kazunga ati ango wana alingia zonga boi mutema azu ya ngoti azu ya ngoti atina benga weza kote anda kwa buge kuna na ekole kuna na likolo akangia ngo na mwanzete mweku boi pembeni ya benga akangia ngo na mwanzete
azongi na ye. Natongwa kende kotala, ebu ungi. Soki kende ki wapi, tuwebite. Ah, bandazu wana nambanza tuzo kusale su shasi nambanza ti. Eko nami tuzo kena bamasowa, ba nani, menambanza. Natango pe, papafu mwambanza lelua yuko, chafu beku ke, babeta kazusu ba nyama awa, tuzongi tomona ki angoke, se normal. Kusike, nyama tobo maka kuna nyama mokwa mistiki, oe mwona nananu kutuna mokilite. Biso nyosu mbali aliposu watu mwona kini ya mawani. Papeza leki ndingiwa. Merci. Yango nde, ndenge papa mansweke alobeli yango, papa jangenda alobiti, navaliko sala nde park nangai. Mbino ulimbo panza banyama nangai, eza ndingiwa nate. Nami ikole leki, tobanda yiko mwona, Bamboloko eza kubima alikola maya nkamba hao. Ndokula banda tango wana na 89 kilo deroyo basimba kabango disusu te. Banyama wana bahibi disusu batu te, bahibi susu munduki te. Donc baza ko se sentir. Ndenge wapofu mwanongo alubela kiango ete nenge zalaka na tango ya Adana F. Banyama ya Zamba. Bazala ki très docile na Adam. Ya uwe bale kumona na ike banyama mususu, koti na kati ya mboka kwa mbeginsuka, koko kota na ndoka batu. Bapetamba mwoni ya ngodo kola makamwana, eza nakali susu, teko, ah! Ndeko, koti na ndoka mutu, seke, ye mutabweko na kabango, ya ngo banyama ngo, baki kwa kota na ndoka batu wani. Batu wakumiko vanga. Fide trofwa, mususu wake kwa kota na ndoka jeje, Jeje alo, ah, bake kutuwe mwke bukule kapa inye bambisi kwa kono. Mweku mandoki, ya kete ya papasa. Me, eza lini papa mfumalongo nenge, alo vina kaya ango. Tukuzongi lepa ya papa nzuzi me, papa zinga atika lakine likambo ya koloba, potango bambua, babimaga na nkamba, mama mmoko abanda yiko boko na bambua, ye apesaka ya nopa ya papa mfuma mbanga papa dalunga na ite nga bambuwa na nga bako bimate pambate bangonde bane saka ngai bango bapesa nga bilo kwa kolea papa nzinga okumbwa ya tata mwana pe tata mulimu santu papa apekisa bambuwa ezalaka boli na 1978 tozalaka na mama mwoko wa ya Equateur. Mama koko tobando benga ye mubange. Mama wana azwaka likabu ya kubala te poko pepeko bota zaka na mwana te. Alor yende mutu penza atika semansi ya bambua au. Alor tango abandiko boko la bambua papa pekisiye. Mama koko. Tika kuboko la bambua. Na boi bambua awa na nkamba. Tika kuboko la bambua. Ndenge papa ujiko roba, ya chaka tembe alobi, oh, ngai na buti te, na zana mwana te, bambua, bango batu baboko la kangai, bakoma lukula bana na ngai. E vrema ndenge bandai kufivre, soki ya vandine kuna na kazi, kuna dongo, muna bambua na inyo sato banturei. Alo, nini yaka na 78? Bambua bakoli, bakomi peza minene, papa zoko pekisa, zoko yoka te. A même à surveiller ma